Kitoko Les Amis TV ya biso moko e. Kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko e. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko e. Image kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko e. Image ezanga likwanza e. Les Amis TV ya biso moko e. Botala bafilme, botala. Les Amis TV ya biso moko e. Bofinga, batonga, botonga. Les Amis TV ya biso moko e. Image qualité sans boye. Les Amis TV ya biso moko e. Ebanda boni yo finga Les Amis? Les Amis, site kitoko, eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Ebanda boni yo finga Les Amis? Les Amis, site kitoko, eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Kitoko boye. Les Amis TV ya biso moko e. Mbote, bonjour na balandi na biso ya Les Amis TV. Vraiment esika ezwami bino, ba gros bisous na bainternet nyonso bomesana kolanda biso. Wa bino Marakuja, la métisse noire, veut dire mwasi ya mokuse na makambo ya milai. Mikolo bazobenganga la reine de YouTube, vraiment ngai te, bango nde. Makambo oyo nasali baka mwasi ya mokuse, mama milai, donc yango esali ke babenganga bongo. Soki oboyi, yango edépendre kaka na yo moko. So omiboma, etalaka yo moko. Toza wana vraiment na Les Amis TV. Obeti kaka Les Amis TV, nde okozwa baémission oyo, Les Rendez-vous, oyo eza présenté par Marakuja, e bafilm, bagag, baémission politique, ya musique, basérie télévisée, nyonso kaka na Les Amis TV. Mingimingi na osenga bos'abonner massivement na Les Amis TV, nde bokozwa biloko ya boye, hein? Marakuja est là vraiment. Merci à toi, mon boss Papi Mokoto, président Matonge depuis France. Yo na libota mobimba, bambote ebele na bino nyonso. Les Rendez-vous est là. Les Rendez-vous epai wapi? Na AZ babi flat oyo mpona baséjour na bino na Kinshasa, partout vous êtes, baséjour na bino na Kinda, obinka Marakuja inde ina otiki na AZ. Toza na cadre mo kitoko, boîte de nuit ezali, toza na restaurant, toza na ba salon d'honneur ezali awa, vraiment nyonso kitoko, bachambre kitoko. Nayebi ke bomonaka déjà nyonso elekaka bien, mais na baye oyo bolandi émission mpona lelo, toza na AZ, donc cadre moko kitoko ezwami na Kitega 177 Huileries. Okoti na ngambo ya Lingwala, nde omoni AZ, badrapeau la pembe ezopepa. Voilà, sans plus tarder, nazanga moteka nde ezalaka. Marakuja mesaka koyembeli bamusicien, baartiste comédien. Toza na artiste comédien ya monene ya mboka oyo asala nkombo ye mpena. Soki omeke, akonikiso masangu. Vraiment toza na Mbinzo. Mbinzo, artiste comédien oyo ayebi ke aleki bapédé nyonso, ye nde azocoiffer bapédé nyonso. Bonjour Mbinzo. Bonjour. Boni santé? Santé bien. Eh, namoni tolevi bien. Zemi. Oh. Zemi. Bon, bazwaka te, me nga azwi. Ah bon? Oui. Eh, tokóma na kote wana. Mbinjo, merci vraiment. Mbinjo alobi eza zemi, bango bazwaka te, ye azwi. Mbinjo, boni mosala? Oui, excusez nga, mikolo moloba mwa français. Hein. Combien te? Mosala yango bien. Ça se passe très bien. En bonne forme vraiment. Donc mosala vraiment ezoleka kitoko makasi. Donc na miniti oyo vraiment, Kinshasa eza kimia mpo bamona Mbinzo, mwana Joël Barezo oyo otia bato panzi likolo ya deka. Ça va vraiment, ça va. Ok, merci Mbinzo. Lobi mwana ya bareseau, hein, ye aza na groupe ya bareseau. Vraiment ayi baotia bino pandi na mbandi, hein, ngai te mutu alobi baotia bino pandi na mbandi. Boyelanga te omaka kuja alobi na boyi na nga, nga na nanga kimia. La reine de YouTube eza déjà confirmé. So boya miboma, biso oza wa vraiment mosala na Les Amis TV. Kaka nde naloba, bos'abonner massivement, hein, Piero Malanda, mokonzi ya baterroriste na kati ya Bruxelles, hein, Vini Mbuya, bos'abonner na Les Amis TV, esa biso ba vraiment bien, hein, Dimitri Bongania, la formule gagnante ezala kaka yo e Denis Mulumba babi, petit frère ya roi Pele. Gros bisous na mosala kitoko vraiment. Mbinjo, moi rappelle ça bien na balandi na biso ya Les Amis TV. Mbinjo awuti wapi, abandi wapi, tia koma lelo boye? Mbinzo abandi ka na théâtre, hein. Nabandi na théâtre, nabandi na groupe Bareseau de jouer. Bon, nauta na bagroupe mosusu, mais na joua PDT. Na joua normal, naleki na groupe ya Le ya Ndaya, naleki na groupe ya Kas. Kas aza na Londres. Aza na Londres. Oui, wana Thierry, toza na bagarçon moko boye mpe ajouaka, bando ajoue PD. Tozalaki wana. Après naye kokende epa Konzo. Epa Konzo, sikoyo naza sikoyo na finale epa Joël Barezo Tubiji, le maître de maître de maître de maître, Oustas Doua, champion baleader. Donc wana oza na finale, donc esali wana olongwa lisu te? Te, wana vraiment eza libela, parce que lelo baacteur bakomolongwa na bagroupe, ntango amoni kaka succès ebandi, alongwe, abinga mpe nakoki. Ok, destinée ya Nzambe mpo na yo ezali bongo te. Biso destinée ya Nzambe, Nzambe alobaki no ozalaka na groupe wana ntina suka, obanda ozwa bamakoki na oka na groupe wana. Donc zala noka wana lokola nga, je suis là, je suis un chef chez Barezo, nazokonza bato, baacteur. Donc nazalaka wana nawe lelo mo te na moto lelo oyo Mbinzo na pratiquement eza na cri moko te oyo bato mosusu, bacollègue mosusu babimisa, ekangi ti lelo mpe ekanga epa bana. Je suis le seul. Bango baojoue na baslogan, baojoue na babiloko moko, me nga naojoue na bacri oyo lelo badj bakomoluka babeta yango. Oh, bacri neti nini oyo ojoue na ekangi kini, badj bakomoluka kobeta? Bon, bacri na nga eza yo moko oyebi Marakuja. Nayebi, kasi balanda biso ya Les Amis, parce que oyo eza monde entier, toza international, bazolanda o monde entier. Eza mosusu mpe ntango peut-être badécouvrir nanu te, balingi bayeba. Bacri na nga: sola terrasse, mobali moko boye alingi yo, asaleli elo moko te, donc azwi yo dans le néant. Après avoir kovanda miso sucré moko, alisi yo tige moko, ake bokende mpe dans le néant. Dans le néant ne elobi ebele. Oh. Bokende dans le néant, ameli so masanga, alisi yo tige, bokoti, bobimi, ozongi dans le néant, obénéficie loo te. Donc nabengaka bango basola terrasse. Ah. Nga Mbinzo nabengaka mibale wana basola terrasse. Donc tala kaka, ozwi nga mwasi mbinga lokola tantine Mbinzo d'Afrique, ozwi nga boye, omemi nga place mo boye, obina je t'achète un jus. Bo nga amela nanga jus te, na clair namela masanga nyonso oyo eza na nkombo. Oh. Osomeli nga tige, ntango okende nga daleneya, ntango tobima na biso, oasola terrasse. Donc na Kinshasa mobima, Marakuja na biso na vérité, eza na acteur moko te abimisi bacri ndeti sola terrasse, na banzoto oyo, na bataille oyo, na minene oyo, na konikiso masango yaya, cri wana yaya Marakuja. Onikisa masango oyo elakisa nini? Obi? Onikisa masango, signification eza nini? Konikisa masango, signification eza nini? Na bataille oyo, na banzoto oyo, na minene oyo. Konikisa masangu, ozwi masangu, otie na cantine, oke mpe na machine, otie na kati ya machine, brr, enikami bole. Onikisi bango bakomi masango. Onikisi masangu. Mais vrai konikisa masangu, Eza ndisi na mobali na nga, bozwa yango, eza nde na mobali na nga, nakoti ne, nafungoli porte, nakoti na ye, nalakisi ye bataille na nga, banzoto na nga, baminene na nga. Après ye sikoyo aye anikisi masango. Ah bon, eza nde bongo? Après ye aye anikisi masango. Donc konikisa masango eza donc tellement erégné mingi na Kinshasa, erégné, ekotika baranki na bato. Oh. Oui, nakoti baranki na bato ya bathéâtre. Okoti baranki neti na banani banani? Parce que eza Les Amis TV, tobombaka motu te, polele polele vérité. Nani yango akoti yo rancune na bacri na yo? Parce que ngai nayebi eza ya yo. Nani yango akoti nango rancune? Bon, ndeti mikolo nakomopesa na ba DJ, nakomokabela bango, ndeti DJ Di Maria, papa Simba mama, mikolo abi Mbinzo, biloko na yo fo nabeta yango, napesi ye. Mais moto oyo donc ozocritiquer nga na nsima, osala no elo te. Eh. Nayebi yo, kotia plante ya kojouer te. Kotia perruque eza kojouer te. S'il te plaît, s'il te plaît. Na français naloba abetikula en emmerde. S'il te plaît, kotia plante eza kojouer te. Jouer nde bayeba yo. Comme j'ai un vieux, hein? Mike la Duchesse. Wana aza vieux na nga. Mike la Duchesse, oui. Ayebisanga babi mbinzo obeta bango, mais naobeta, naobeta bino. Oh. Petit mo boye ya mokie kader azalaka asu na Kinshasa. Mwana mwa mokie boye kader. Onga kader nga papi kader sentiment okelanda Chancel Mbemba. Chancel Mbemba okoma jouer, yo oza jouer. Oh. Soki atika mosala théâtre akoma jouer. Ebo oyo azalaki comédien. Anda omeka. Aleki na te bani iki eza rôle te. Mama osala wana eza ya age na yo te, wa mokolo. Donc naoyebisa yo mwana oyo papi kader. Beta no bale kuna babenganaki yo na poto. Lokolo eleki moke boti na ekoko te. Donc ndongo oza wana zongela no théâtre yaya. Chaîne eza na moins cher mpona yo. Mama pardon, zemi elongwanga. Makakucha zemi elongwanga pardon. Ya mibale. Vie na Caleb azwi yo président. Azwi atie yo na groupe. Yo bake tuni makambo na ebana oyo ndi oyo bando oloba makambo na nga mbinzo. Tozala no groupe moko. Wana nani yango osu? Nakipaka yo. Oke na pharmacie, osomi tia foin, e dessine yo litama, obandi ojouer, obi oyebi ojouer. Yo oyebi ojouer yo. Totema nga na yo. Na bataille oyo, na banzoto oyo. Mikolo crime oyo esika. Marakuja tuna nani? Nini? So moto asakani na yo, moto atumboli na yo, yebisa ka ozalaka bongo tchou. Ozalaka bongo tchou. Tchou. Ozalaka bongo. Donc, oba bude ke Marakuja la reine de YouTube bozalaka. Bozalaka bongo tchou. Obude Marakuja. Obude na tonton na nga nani oyo? Dimitri Bongani. Ozalaka bongo tchou. Bana poto. Siko sisa na lisolo oyo mosusu wana Caleb azwi avimisi mabuni nani yango? Olobi Kader mwana nazongela bo mosusu wana nani yango? Oyo bude wana. Bongo ba otema yo babi yo nde onikisa masango. Yo Nani pe. mosusu azotema? Yo pe, yo pe penza. Mwana olela dia. Yo pe. Na babi boye. Mwana tobota ya Dimitri Bongani, hein. Ya on a déclaré pour. Na babi, hein. Jeune gars, a mwa mbali. Acha ba plante boye. Ba plante kuba. Nani na théâtre ya président Caleb. Na yebi te na yo. Mutu moko akomisi pharmacie nzela ndako. Tia foin. Po aloba oyo akende pa mama la reine mwana mongala. Mama la reine mwana mongala apesa cimenterie boye. Wana cimenterie kuba ezanga place. Oyebi ke jour moko boye, ba obenga nga, o afingi nga. Yo nani? Totema no to jouer, o koka. Tu vas koka? Tu es qui? Moi, qui m'a beau salité. Nada. Ah, ok. Nada wana, mwana wana nada, mwana wana, mwana mukie. Na bandi succès liboso na yo. Merde. Ah oui. Na bandi succès liboso na yo. Yo mwana mukie, okomo jouer, pe en plus o joue bien te. Je t'assure. Hey. O joue bien te. Vraiment. Yo le kin mbinzo la kino. En tout cas, Marakuja, pardon, na yo ba maramususu. Na kati ya motema na komoka dia ba sentiment na yo ko e ko mokende gauche droite, flèche aller la flèche retour. Na o bombarder pene lomo. Pardon Dimitri Bongani. Mobile na nga pardon. Na bien. Na bi mabe. Te olobi mabe te. Ndeti na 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 Oyo oboya yango, ozalaka bongo. Oyo koboya yango, ozalaka koyiba te, yo oyibaka. Koyiba te. So oyibi yo. So oyibi na olandelo. So omeki ozalaka bongo tchu. Mama, otalinga Nani bien. yango so abude? Na otala bien. Omoni nde nakomi te. Na, namoni bien te. Bana poto, ba tonton ya poto. Ba mibale oyo mbongo na bango ezangi esika. E etelengana, etelengana. Tu vois pas les bébés. Mwasi oyo aleki basi ebele na charge na Kinshasa. Soko ye mwana mongala. Tala, na no niko makolo. Manzaka na olongola na mayanzi ya poto kuna. Eh. Nyonso. Pardon, obini wano ba. Ok, merci Babi nulle part ailleurs kaka na les amis TV. Nde bozwa ba émission ya boye, les rendez-vous avec Marakuja, la reine de YouTube vraiment. Pema. Koseka nga vraiment makambo nakutana na mosala Nzambe. Merci Babi, hein? Beta kaka les amis TV. Omona place mwa rouge wana mwa bande mwa moke esali mwa carré moko boye bakomi s'abonner, donc s'abonner wana nde okozwa ba émission ya boye nulle part aya kaka na les amis TV. Hein, mon boss est papi mokoto, mbinjoto ya mbio olobi okolobela bano baosaka no mikolo yo ozolia bango oza na bakri bango baosamisa te plante ejouaka te tutu toyele bango ndenge normal otangi bango déjà mibale oyebi ata so 3 so 4 nani so atikala azosaka na mosala na yo oyo olobi ke yo osala mosala bien te. Bon, ba oyo natangaki bazali mwa nécessaire, ezalaki ba mwa bana na mike natangi bano oyo ngai baolanda nga mpo bazala bango. En plus ndenge nayebisa motu moko boye ana mandefu milai, motu moko boye ana mandefu milai so asala théâtre na concurrence ayebaka yango bien. Au moins groupe ba réseau eza na taka mo aza na mbinzo ezalaki asimbi kisi mpe azalaki esimba epa mama moko boye toyebi ye aoki esimba epa mama moko boye, mama wana aotika yele bolumbu mpo abendaka bendaka biloko ne ya nzoto mpo succès ya olanda. Naokebisaka ye, tonton, s'il te plaît, fais ton théâtre. Nga mikolo omanke leader na nga, omanke nga na panji yo nga boya otanga kombo te, atanga na nga kombo. Ye nani yango moto abandi franc mille aye so amanke leader? Nani yango su kikedi? Eh. Kikedi ata mokolo mandefu akomisala basili okokana te. Joel Barezo abandi théâtre tongo depuis kala ape aoforme okesi momela bamabele ya mama wana mpo akóma na succès. He Nzambe, papa ça no théâtre kolandela o leader nakutani na vie na aladi esobe via bisinga wa bien mbinzo. En tout cas merci Junior et président Masumu Mbinzo, tu fais bien ton travail, mais mibali oyo bozo boyo bimisa réputation ya biso basi na Kinshasa po bouta poto moko auta poto ayebisi camarade na nga obi: "Je viens de l'Europe, je reste à Marseille, je fais 6 ans." Yaya atunanga nini? Ntango adi wana amoni ka nzoto afi wana lobi atikeli lipapa lagoma banda osukola na poto, afungoli bu atiki na mbeto, abimi 4 heures, asote mi hotel tu kasi poto te. Me mbali oyo epa na nga outi poto na omeme pa docteur Sule Bengo, epa docteur Sule aconsulte yo na kisi ayebi ye, ayebi aconsulte yo tota soki oyebi okanga nalobi mpona bato wana eh? Marakuja komisa message na nga, bato bozwa barole ya PD nakangi de ya Kinshasa bwana esika moko te su boleka bwana esika moko te su boleka. Nayebisi bino yo nada papi kade kuta komo joueur na poto bakomo so na ban yaya zonga kini, zonga Kinshasa, zonga Kinshasa. Tala ndenge akoma na telema yebisi botanga na soni. Tala beton mama la reine yaya ese bango bango nde baza boye bakoma so théâtre na bango eleka bazwi tableau plante ekubi mutu. Tala lukata mama Ester Kabelo, eh? Lukata mama Ester Kabelo ala bakabelo ya bien ya qualité. Oh, ata perruque ya kabelo neti nga kojoue eza perruque te, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Kombo na nga Tantine Mbinzo, akanga liboso afongola nsima. Eh. Akanga liboso afongola nsima, franchement nafongola nsima mpo na monene, mpo na mama mosusu te. Eh, elonga na ngai nalobaka yango wana, soki ojoue, joue na ndenge na kombo na yo. Ebele ebele oyo ebele bakogamba baartiste ya comédien, toke na salle, bokima bokima Marakuja. Oui. Nalobi nanga déjà. Ok. Nalobi. Ok. Eh. Wa moninga na mwasi, tika bisa ba vérité ebele. Oyo basi mosusu bazanga koyeba ba vérité, nga na ba vérité ebele ya basi. Oh, ba vérité neti nini soki okobakisela biso? Eh. Oh, oh, mobali na okima osu te, okima te, ata oke wapi, ata oke wapi, sukasuka ozonga awa. Oh. Eh, sekele yango wana, mobali nanga komona Jean, so ye ajake mosala, ntango ozonga so nana na raisonne ya Jean, na balusi fufu ye a Jean, ye a Jean, atoke wapi, sukasuka okozonga nde awa, mwana mongala. Sekele eza mpo na biso basi, eza basi ya pembe, basi ya mwindu, basi ya chokola. Nayebi bango nyonso. Ndeti biso basi ba chokola boye, neti yo, toyebi nde ya koentretenir mobali. Me basi ya pembe, tuna nani basuba na mbetu, balingi produit tampo eloko pamba, après 10 ans reçoit. Tika nazala nanga mpo naturel kaka emona mobali nanga so asimbi nga loboko, ayoka loboko nanga pete, tendresse. Yaya, simba na yo. Ok, merci Mbinjo, merci vraiment. Mbinjo, tozalaki vraiment wana elongo na Mbinjo. Tokomokende vers la fin émission na biso. Mbinjo, mpona koconclure, okoki kobakisa nini? Et puis opesi numéro ya téléphone na badédicace na bato na yo okoki kosala mpona kosukisa. Numéro ya téléphone na ngai yango facile. Naa na nga mbeya mbeya. Oh. Numéro wana naopesa na opanza mpo na mbeya mbeya. Ata ozalaka na suka po tobengano nga na oya, tindelanga billet na oya, ne kolakisa biloko ya baswahili. Napesi mbote na maison d'habillement na France, Nyota la Forte, grande sœur ya moto Nyota la Forte, maison d'habillement, oteka bachaussure ya bamibali na batalon ya biso baya basi oyo ezalaka boye wana, bachemise, bachemisette ya biso baya basi oyo ezalaka boye wana, na basapato babongani ya kolata. Eh. Donc numéro na nga téléphone eya facile, facile. Numéro na ya téléphone eza 081, so na opesa numéro na melaka na soi, 081 84 83 143. Na répété, 081 84 83 143. Shishandindo solo wana ya ye na beti ye. Badédicace esili. Badédicace esili vraiment. Nayaka na motu moko, eh, Degas Kusungana, Degas Kusungana, balobi vie na nga Grevi Futila Matita Liebo Zola Mbwa, Zola Mbwa. Eh, sans oublier mikolo no nomobaka na motu bobe msu mpe nakokoke mpe na ndako na ye, abengani mpe mwasi na nga, alingi ne nga, abengani mwasi na ye, alingi mpe nga. Oh. Son Excellence Monsieur le Président Félix Tshisekedi. Oh. Vrai Dieu libanga na nga so e nangi na bosana. Nani? Le plus important, mobali ya pembe, mobali asukola na 50 chasse ya kergol par jour. Oh. Mobali aleki liboke na goût, tonton Bonganya. Dimitri Bonganya. Dimitri Bonganya. Voilà. Balobi, eh, mwa mobali oso atali yo deux fois, okondi komikwanza na nzoto. Sans oublier Maracuja, la génie de la presse. La reine de YouTube. La reine de YouTube. Nde na ntango na osisa ba atindiki nga me nga na na kina. Donc eh, cameraman na biso Denis Mulumba. Denis Mulumba. Denis Mulumba. Denis Mulumba mobali oyo alatela ya basi ba manette ya vie claire po a séduire yo. Sans oublier Denis Mulumba, na Dimitri Bongani mm. la formule gagnant. Voilà. Eh, Hôtel AZ. Hein, flat Hôtel AZ. Il y avait nanga Fédé Lokwa industriel. Te, non? Fédé Lokwa te. Ya Ya Ingele Ingele Photo. Toza na gérant na biso Olivier Melanga. Voilà. Olivier Melanga. Voilà. Gérant Olivier Melanga. Na peso mbote ya to de gros bisous linga nonga na nanga ouvert off. Eh nazanga na mobali, na nanga mwasi mobali nyonso. Mais so yé na biloko ba jia mabe ozwa mbata moko. Ok, merci Mbinjo. Ba dédicace Cécile, merci. Merci. Joël Barezo. Mon leader. En tout cas, respect pour nakoma Mbinjo lelo ezayo. Leader Barezo, leader nanga o bakosela viol, mais viola te. Eh, na pesi yo mbote ya trop wana papa nanga. Vraiment, je te salue au nom de Dieu. Ok, merci Mbinjo. Merci vraiment na balandi na biso ya les amis TV vraiment ba question ezalaki yango ba réponse ezalaki ya Mbinjo bo bo landi banda e banda etina suka ndenge a répondre ba question pe makambo ya yelaki koloba apesi numéro na téléphone moto nyonso aza besoin na ye ata na ba film ata bino ba producteur oyo bozo produit ba film alobi ako jouer akobeta bango kanda akangi Kinshasa akokanga monde entier. Voilà, il est là vraiment, elle est là hein, parce que mona moi Oui, elle est là. elle est là vraiment. Regarde. Obenge kaka. Elle est là. Elle est là. Moi. Ok, merci. Merci vraiment. Merci à toi, mon boss. Papi Mokoto, depuis France, président Matongue, mon boss qui solole vraiment, parce que chez Maracuja, si tu sololes, moi si j'étais solole, hein, si tu ne sololes pas, là, je vais retirer ma signature. T'as raison, on a retiré signature comme danger. Merci à toi, Dadi Manaka, Nakati à Belgique, et puis salon de coiffure, Dakaka, Moko na gare du midi, chez Dadi Manaka, Okoti, Okobimandenge, mon côté. Merci à toi, Sola Ricardo Zoa, Olivier Makamo, Nakati à Portugal, précisément à Setúbal, et puis Romalanda, Mokonja, ba terroriste na kati ya Bruxelles, Liliane mama na Mathéo na kati ya Wezenbeek. Eh, Mathéo, ba gros bisous à toi, Mathéo mon chéri, et puis gros bisous na yo lisusu, Vanette Bindanda Landu na kati ya Belgique, Beni Nadia mama générale, et puis Anna Veta Air France, Mado Spaghetti, ba gros bisous, Matou de Vendôme na Londres, ba gros bisous na yo, et puis Prince Freddy Mayombo na Belgique, Patrick Etimi grand joueur na kati ya France, ba gros bisous na bino nyonso, balobi Vini Mbuya, Vini Mbuya, hein, chronique et simba na maboko na yo, donc yo nyonso, hein, Vini Mbuya, ba gros bisous na yo lisusu, pourquoi pas à Dimitri Bongania, la formule gagnante, moto asimbi bilili, moto asimbi kam touye kaka, vraiment ba gros bisous na bino nyonso. Anissa Luku Kinwani, ma copine privée na kati ya Lyon, Anissa Luku Kinwani, yo na bana nyonso na papa Ntimba bozala bino vraiment, et puis Touré Mamadou na Italie, ba gros bisous, bye à la prochaine, nde tokutani lisusu mpona ba news mosusu, mbinjo totelemi mpona mbote esala bien. Bye. Choupi. Makambo ya boto mona kango kaka na ba meeting ya ba président. Makambo ya boto mona yango kaka na meeting ya ba ministre. Makambo ya boto mona yango kaka na meeting ya ba député. Mais botala sikoyo ekomeli nga. Wapi na les amis. Deux micros à la fois. Hein? Nini par ailleurs kaka awa na les amis TV. Bato nyonso oyo bolingaka masolo ya kitoko. Bato nyonso bolingaka boyeba makambo elekaka na kati ya mboka. Bato nyonso oyo bolingaka boyoka ba comédie ya solo, ba divertissement ya solo. Bato nyonso oyo koseka esila bino. Bato nyonso oyo bambuma ya koseka ekoma, e, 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 nani ba, ekoma kolokolo. Balobi, nulle part ailleurs, kaka awa na les amis TV. Les amis TV nde makambo. Hein? Les amis TV nde makambo. Boluka nga kuna te. Boluka nga pe mopanzi oyo te. Boluka nga pe likolo te. Ni kutu na se. Parce que na fandi nde na kati ya les amis TV. Balobi, bino nyonso bo s'abonner. Kosabone eza nango ya ofele. Soki obeti kaka Les Amis TV, ntango kobimisa yo na Les Amis, baimage ya Les Amis, obwaki kaka miso na yo mopanzi, okomona esika moko bakoma na rouge s'abonner. Eza nango ya ofele. Ozwi kaka mosapi na yo, mosapi yo osalelaka makambo ebele wana, mosapi yo okotisaka na liso mpona kolongola bipoti, mosapi oyo yo oyebaka na kosala likambo oyo oyebeli, ofini kaka na rouge wana tui, ekobimisela yo ngonga. Soki oza moto ya katolike, okoyeba kobosana ngonga te. Soki oza moto ya misioni, okoyeba kobosana ngonga te. Ekobimisa ngonga moko wana, ofini lisusu ngonga wana, c'est-à-dire ekokomela yo ok, seke okomi e na Les Amis wana, okobanda koprofite na baproduit nyonso oyo Les Amis TV. Eyoki nga, abonne-toi et nous allons s'abonner et nous abonnerons. Soki osabonne, nakosengela epai ya Nzambe asabonne mpe vino yo na buku ya bokonzi ya lola. Mais soki osabonne te, Nzambe nakosengela yo ata okota na lola 10 jours ya lifelo, oyoka moto ndenge etumbaka moto. Soki etumbi na loboko, oyoka ndenge eswaka. Soki etumba yo na kati nzoto mobimba, okoyoka soma nyonso wana mpo osabonaki te na kati ya Les Amis TV. Nulle part ailleurs, ici Les Amis TV. I love you, Les Amis TV, I love you. Papi Mokoto, good morning, my friend. I choose is chaîne kitoko lilo. I choose chaîne Kutorio. I love you, I love you, papi. I love you, Mokoto. I love you, papi. Les Amis TV, bon s'abonner.